maman elenge mwasi elenge mobali mbote bisika nyonso ozwi libaku mpona kolanda magazine d'actualité Efrata Mag, magazine oyo ezali kopesa bino information na temps réel. Ngai wa bino je dois acheter mwana ngumela ni esengo makasi représenter bino édition ya mokolo lelo. Na yebisaka bino toujours bokeba na ba grand diseur mais ba petit faiseur bazalaka toujours mabe pe bazalaka kaka ba fataba boyei malamu na bantango na biso mokolo lelo. La magazine d'actualité Efrata Mag na ville province de Kinshasa awa tozali na commune ya Mongafula bisika oyo la police ekangi bakulula ba criminel oyo bakotelaki famille oyo pe ba violer maman ya 80 ans et sali pasi soko za mutamite mabe to mutema pasi kotala ba image ote parce que za soni pe sali sur pasi botala ndenge famille oyo elene micro Efrata Mag. Tozali na commune ya Mongafula ba image oyo zali komona la police ekangi ba criminel ba kuluna bana mabe ya on a vu bino déjà que ba image oyo soko zali mutamutema kotala te parce que osali somo et c'est ko yeba ke bana oyo lokola ba message ma ko yiba ko boma ba kenei ko kote la famille moko bozali ko mona awa na sima ko kote la famille oyo ba kuti mama mukolo plus de 80 ans kasi bana oyo babangi na bango libabete ba violer mama oyo bozali ko mona na ba image awa ba témoignage pe bokoyoka bino moko botala ndenge bayaki ba lobi bazaki bien armé bayaki pon ba yiba mais kasi na sima ko yiba bango batika kate il faut ba violer kaka soki pe bakutaki jeune fille awa te bakutaki kaka mama yango ba se rendre justice botala bino moko ndenge ba témoin événement oyo bazali koloba bana oyo bazali bana mabe bino moko botala babangi kutu koko kutu te kasi soki bazali kosala makambo boye esengeli koyeba ke botano bana mike bokosuka mabe makambo oyo bajene oyo basali esengeli pena leta atala likambo oyo amema bango na prison balia vungule parce que oyo basali ezalaka te eza mabe makasi boyoka ndenge batémoin événement oyo babetaki mbela na micro Efrata Mag. Tala masa na les jours ba ko kanga kama na mwasi ba monanga na mwana obe mama masa na ngai singa landa masa no kuna otuna se ba lobini po na mbongo to na yamba mwana okute ba sambi so pe ko ta criminel 27 novembre 2025 yango tulobaki excellence abandaki na ndeko oyo Pacheko ndeko Pacheko ye nazomaki liboso nde toye koremonte filière na bango nyonso. Alors ye omona ye Major Joma aza famille ba criminel oyo basalaki éruption na kati ya ndako e aza pe parmi bato oyo babebisaki bandeko basi na kati ya ndako. Na bainformation na biso toyebaki babebisaki bato mibale ye moko alobi te nabebisaki oyo ya mama te nabebisaki nde oyo ya mwana ezalaki pe mibale te ezalaki moko. Merci beaucoup. Kala kaka na ville province de Kinshasa précisément awa tozali na commune ya Ngaliema bisika oyo civil na militaire bandongwani babundi na bango kaka mais bino moko botala soki na beti muninga na bitumba oyo esali soni makasi biloka boye il faut esengeli esila na mboka na biso bola na ndenge elekaki na micro Efrata Mag. Tozali na commune ya Ngaliema précisément na Kamabaya bisika oyo militaire na civil babetenaki makofi esengeli koyeba ke selon ba information au magazine na bino sur place militaire oyo na civil oyo bazali ba voisin kasi na sima kolangwa ya militaire abandai ko menacer batu na quartier ko menacer ko to pe ko beta na mwasi na ye lokola ba voisin bazalaka wana to civil oyo bazaki wana ye pe akene ko intervenir pona ko pekisa ye wana eza selon ba explication oyo militaire apesi kasi na sima na yango selon militaire alobi ke civil oyo abobola ki makofi kutu azoxie ndenge bazali komona na sima mukongo awa mais selon explication civile apesi ezali ne militaire oyo ataki désordre na quartier ko beta batu pe alani mwasi na ye bisika kendeki ko menacer ye tangu kutu ya bundi parce que bazali na kamari na ye militaire ye pe kutu azalaki na ye kutu te makambo etali ye te pe amonaki yango te azoki ye moko parce que eloko ezoxie eyebani te selon explication bazali kopesa militaire alobi eza civil mutakataki ye soki pe machette to pe gilet et yebani kutu te kasi bola na bino moko ndenge bango moko bazali kobeta histoire oyo na micro Efrata Mag. Lobi voisin nanga aye ko agresser ngai pa na ngai alors azokisi ngai pa na ngai nayebi te soki machette tombeli
nazalaki ya teni nalongoli teni ya leta natiaki yango pembeni ntango nazosokola aye koagrese nga epa na nga na mutakala taki soda abundisi nga mutakala epa na nga asambusi nga teni ya leta ezalaki wana apasoli yango naza na pota eyeti na kati ya susiati mpo natalisa ngai soki nabengaki bayike na nga baya tosembola ye nde balobaki soda asali mibeko yango nde na ye awa na susi ate epai akie le droit lefu ya Congo Central nakuitya masanga na masina FARDC akuti mona ne penepene na pa ba voisin bo mwasi nanga ke mai abina li mwasi na mai na ngomba ya nkelo ya libulu muninga ne ya FARDC aboyi bakenya na mai ale anosimba ye babani bitumana muninga na FARDC o quartier monaki mokimi monaki journal lobi na kati maleka ba oti likolo ye kwiti muninga na kima concentré ba kweti na se mais aboko tika muninga ne po ye ada commando abi ada commando chinois totika ville province de Kinshasa tokende na province ya Tanganyika bisika oyo après avoir assisté na discours ya tata mokonzi mboka yenda ni gouverneur Christian Kitungwa azongaki na province na ye botala ninga ya mamaki avec impact pe idéologie awa vice gouverneur azaki pe population baiki pe belé bolanda ndenge lekaki na micro fratama na sima kwa assisté na discours ya état de la nation oyo tata mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo autaki kopesa mikolo leki esengeli koyeba ke gouverneur ya Tanganyika Christian Kitungwa yepe azangaki te azalaki wana na sima kolekisa quelques jours après discours oyo botala bino moko ndenge azongaki na province na Tanganyika na sima kozonga na ye ayambamaki na aéroport oyo bisika oyo vice gouverneur ayaki na population makasi bino moko botala tango akiti na avion population ya Tanganyika babani koyembela ye bayembele kitoko makasi pe akendeki titi bisika oyo asalaki discours pona ko relater na population ya Tanganyika mayenyos oyo tata mokonzi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobi pe atalisi bango susu esengeli kozala lisu likolo lisu baini o balingo détruire province ya Tanganyika asengi na bana Tanganyika nyonso bango nyonso bazala sima mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo parce que ali toujours na vision ya kitoko pona province na bango boyo ka ye moko le gouverneur Christian Kitungwa ndenga betaki mbela na micro fratama qui dit mieux c'est des coutumes que son excellence monsieur le président de la République fasse ses discours, fasse cet état de la nation et par rapport à notre constitution. Le discours de l'État de la Nation ne fait l'objet d'aucun débat. Il y a eu des avancées par rapport à l'accord et que cet accord aujourd'hui qui est violé par le Rwanda et donc nous n'allons pas l'accepter. Et donc nous sommes là pour assurer la tranquillité et la quiétude de notre population et nous allons nous battre jusqu'à notre dernière goutte de sang. Nous ne pouvons pas accepter que cette province soit colonisée une fois de plus et nous avons des stigmates de la rébellion du Rwanda dans notre province. On a perdu la centrale de Pianamwanga, ce sont des Rwandais qui ont pris de machines de production du courant là-bas. Nous avons perdu des usines, notamment à Kongolo. Ce sont des Rwandais qui sont venus et qui ont pris notre production ici. Nous allons résister et nous allons nous battre jusqu'à notre dernière goutte de sang. totika province ya Tanganyika tokende sikoyo na province ya Kwilu bisika oyo agence congolaise de grands travaux bakende kosala visite d'inspection ya misala oyo to banzela oyo ezali kotongama na province ya Kwilu botala ndenge bakitaki na ekipe na bango mobimba pe balobi na micro fratama tozali précisément awa na province ya Kwilu bisika oyo agence congolaise de grands travaux bazalaki a mission de service na société ya chinois oyo tobengi na kombo ya SIC esengeli koyeba ke bazalaki wana na ba sous-traitance na bango et salamaki mokolo le 12 na le 13 décembre bakitaki na terrain pona kosala inspection technique oyo esengeli koyeba ke banzela mibale oyo ezali na ba axe oyo esengeli koyeba to ba axe majeur esengeli koyeba ke nzela oyo ezali nango route provinciale 231 oyo ezali na molai nango ya 70 km esengeli koyeba ke nzela oyo ekosangisa route numéro 1 ya Rakobola na Gungu ekoleka pe wana
botala bino moko nde bakitaki awa esengeli koyeba bazalaki wana na chargé ya agence congolaise de grands travaux ya Grand Bandundu oyo azalaki wana mpona kevaluer etat ba travaux oyo ezali kosalema botala bino moko ndenge yango elekaki mpe babetaki mbela na mikro efatama kobongisa nzela eza kitoko mpo nzela eza vraimen ya mabe mpenza mituka ezokangama mituka ezosala accident nzela eza kobeba so boye mpo obongisa eza kitoko mpo na biso message ya Félix Tshisekedi vraiment il faut topesa ye kaka aza na pouvoir pour abongisa biso. Le territoire de Boulungu, c'est une longue mission qui a été encadrée avec l'accompagnement des équipes missionnaires qui sont venues de Kinshasa. Ce sont eux qui s'occupent des travaux au niveau de la direction générale et nous ici, nous sommes en appui sur tous ces travaux-là au niveau local. Et ils sont venus pour harmoniser effectivement la consistance des travaux. On parle là en termes de technique et aussi en termes de coûts. Ils devaient harmoniser ensemble avec l'exécutant qui est Sino Hydro 14, qui est le sous-traitant de CISC, et voir dans quelle mesure démarrer directement les travaux. Vous savez que c'est la route ici, la RN18, ce qui est le cas pour Boulungu, qui va du Petit Kassai, traversant la cité de Boulungu jusqu'à la jonction de la RN19. Elle ne s'arrête pas là-bas, il y a une bonne partie, quelques kilomètres encore, qui part du croisement de Makoso ici, qui va jusqu'à l'hôpital de Vanga, qui est une grande institution sanitaire de la province d'ailleurs. Mais la mission a commencé d'abord à Gungu, où nous sommes allés visiter la RP 231, qui est une route très importante qui part du croisement de la RN1 au niveau du PK 622 dans les ba province tozonga siko na ville province de Kinshasa awa tozali na commune Ngaliema na quartier Kamunganga précisément na avenue Lusanga avenue oyo bachangango kombo bapesango kombo avenue ba criminel po ba criminel ba yaka koyiba chaque temps chaque moment na avenue oyo bolanda ndenge caméra ya efata mar ekitaki awa ndenge population baleli. Tozali na commune ya Ngaliema na Kamunganga précisément na avenue Lusanga oyo ekenda sango esengeli koyeba ke avenue Lusanga oyo ba changer yango kombo e koma nango avenue des criminels esengeli koyeba ke pona nini parce que ba criminel na avenue oyo ba monela bango ba kotaka tango nyonso ba violaka na bango nyonso ba yibaka nyonso awa na Kamunganga avenue Lusanga oyo et kende nango sango yango bapesa yango avenue de criminel kasi eloko ekamusi biso kaka na avenue yango esengeli koyeba ke la police eza nango musika te la police eza nango pembeni awa me kasi bacriminel bayaka nyonso awa kovisite mpe koviole koyiba yango esengeli koyeba ke population kwe oyo babengaki magazine Fratama depo balele pa bakonzi esengeli mpe koyeba batu ebele bakima na avenue oyo basundola mapangu bakanga yango tout la mwizi ya zaza po criminalité ki muibi ko violer eleki nango makasi na avenue Lusanga awa na Kamunganga yango population kwe oyo balobi balemi na bango la police na bango eza pembeni awa esalaka eloko te yango balobi bakonzi batalela bango likambo oyo soki te kote oyo mambi oyo ekosila te boyoka bango moko baconcerne ne babetaki mbela na mikro efata mag kidi mieux bazibiso biloko bakuti biso nde tolalaki bayaki na bamashete na babuku ata bakoti bakuti biso temi likolo bakoma obeta biso mashete apre tokoma bare babeti ya lisheti a apre babeti nga lisheti mosu a na kwe eta na kwe bakoma otombola tombo ya mbeto bakuti ya telefone misato ya android bakuti na mbongo ezalaki wana na mbongo mosusu ezalaki na valise mbongo mosusu mpe ezalaki na kati ya poche nde bazwi yango na bilamba ezalaki na kati ya valise nyonso tu totikaka na bilamba towana yango na nzoto esili lelo nyonso tu ezalaki na kati ya ndako nyonso tu bamemi yango te na biso likolo botalela biso quartier Kamunganga toza na Kamunganga wa direction morgue ya Luyindu tozosouffrir tozonyokama soki boza na bana basi tokomi kobomba bango totimoli batuki tokotisi bana po soki masasi ebandi kaka eyindi papa
sabino na mboko tokoka te boyokela biso mawa tozosenga na bakonzi bayokela biso batela biso susa tata awa na se batela biso susa tata na se tozaka na susa ti moko balobaka munganga sikoyo awa tito mataka munganga eza musika tokokoka te papa bolukela biso solution boya kotela biso ta susa ti na se awa ta kuna na se po esunga biso bapeple na bino soki tokufi bino bakonzi bokotika na banani balobi na biso eza bano bazoviole biso nde eza bomoni bana basi bazawa baza te si tokimisi bango na butu tozolala kaka bavioleka biso bamama bana alobi génération alobi tozobomba bango papa boyokela biso mawa bosunga biso sabotage eleki ezalaka te susete eza musika awa ezalaka te batia sota susete pembeni awa ezalaka te baviole mbongo babeti na mibali basinga na bana mike bazoviole susete awa ezalaka te ezalaka musika soki bobengi bango tokengela bamoto tokengela mituka toyebi te la polisi bino botya bakengelaka bamoto to bakengelaka mituka me biso bato awa sabotage ezalaka te totikala na ville province de Kinshasa tokene sikoyo na commune ya Kalamu précisément na yolo side botala kotoyo ndenge avenue Kimwenza ebeba nango banzele za te c'est comme si tozali soki na village nini nzoka commune ya Kalamu bolanda ndenge population ba leli na micro frata Kinshasa ezobonga avec Daniel Bumba oazali gouverneur ya ville alomana biso Kinshasa ezobonga mais kasi na réalité ozali komona mikola lelo esengeli koyeba ke na ba commune odoyebaka ba commune kitoko esengeli koyeba ke ebeba nango awa tozali na commune ya Kalamu précisément na quartier Yolo Sud awa botala bino moko banzela kutu awa ezalongo fuataba ebeba makasi esengeli koyeba ke population ya kwe oyo ezali kotambola na pasi ba moto mituka moyen kuteleka ezali na yango te bino moko botala na avenue Kimwenza awa kutu moyen kotsa lokolo ezali na yango te yango population ya Yolo baloko mituna soki pe bango bazali na ville ya Kinshasa to te parce que koto oyo bazali komona na bango te Kinshasa ekobonga parce que bana Yolo bamesana na bango propre esengeli koyeba ke banzela oyo babetango kara yango balele pa mokonza mboka Félix Tshilombo atela bango likam oyo parce que balobi gouverneur azali kobeta bango kara ezali kolobele eloko te bana Yolo baleli makasi na micro Fata Mag kidi mieux technique ya nzela pe basala inoka contrôle technique ya mituka 21e siècle ebandi awa te soki banyangwa watiko bimakapela ndongo zomona ngobe balaki lati Tanganyika lati Mwero lati Dube toyebi te soki oloba nini ane babetaka na bango batuke baministre yango botila biso babetaka ata batuke olobi tofingaka président ete babaki mwanza po ye vraiment gouverneur mpona biso awa lokwa azomona biso te seke lokwa pena okipe nzela oyo te po tozokomprendre te soki ogiste eza nini yo mokene ozomona université ndenge aya libu ezomona université ndenge okufa makasi kine bezo mwa moyen kupla tolembi ata mbula ebetisa te peti te todinda kaka ça veut dire que koto déjà toyebi te gouverneur babetaka na bango batuke baministre yango botila biso babetaka ata batuke olobi tofingaka président na président akozala na susi abongisa tomoni banzela mosusu baprince ekota toyeba te baprince ekota lelo ebo directeur général oyo Kimwenza o combien de bakonzi baleka awa oyo alika moto okobanda alobela te omo bakonzi nzela na bango balekela awa na tala nzela nde ekoma makulu ya bose tolobi tokoma mabe bakongolais boye ici eyeba nango mafuta solo esisi banduta makwanza mapalata Hydradem benga biso na lombango tozali na commune ya Kitambo yaka ozwa mafuta kitoko oyo kopesa yo loposo kitoko makasi. Les produits cosmétiques Hydraderm sont conçus et préparés pour nourrir et traiter votre peau. Avec leurs ingrédients naturels, les produits Hydraderm ont pour action de nourrir, réhydrater, embellir, adoucir, réparer, régénérer et éliminer les taches, vergetures, brûlures, des boutons, redonner l'éclat du teint de la peau. Notre gamme, la crème de soin du jour pour des peaux saines, non abîmées.
la crème de traitement pour des peaux abîmées, la peau de traitement anti-taches et vergetures, le sérum pur, produit hydratant, nourrissant et traitant. Ces produits sont l'œuvre d'un citoyen congolais. Produit Hydraderm, fabriqué à base de bave d'escargot, aloe vera et autres. La crème Hydraderm garantit le bien-être de votre peau. La crème Hydraderm garantit le bien-être de votre peau. mikolo utaki koleka tolakisaki bino ndenge aveni flambeau aveni oyo ezali na barumu mpe gombe ndenge ezalaki nango fata bamekasi botala sikoyo ndenge ekomi nango petwa bazali kolatisa yango elamba ya sika ezwi beton na beton bolanda ndenge population kwen oyo basepeli ndenge aveni oyo ezali kosalima kitoko makasi mikolo elekaki makasi d'actualité frata makelakisaka bino ndenge aveni oyo flambeau ezalaki nango fata ebebaka nango makasi kasi esengeli koyeba ke aveni oyo na nsima kobela bakonzi botala bino moko ndenge ezali kobonga ezali kolata elamba ya sika esengeli koyeba ke aveni flambeau oyo ezali aveni oyo euta nango barumu mpe ekota nango sukota gombe awa esengeli koyeba ke aveni oyo bakonzi bayokaki kolela population yango badesidaki babongisa yango botala bino moko aveni flambeau oyo boyeba ndenge ezalaki nango fata mekasi lelo ezali kolatela masika ezali kozwa beton na beton nde nayebisaka bino ndenge kaka facha ezali beton ndenge aveni mpe flambeau ezali kozwa beton donc mikolo ezali koya kala mingi te aveni oyo circulation ekozonga kitoko mpe babita ya gombe mpe barumbu mpe aux environs ekoservir bango kitoko makasi bino moko bolanda batémoignage oyo ya bato oyo bazali babénéficiaire ya aveni oyo ndenge babeti mbela na mikolo efrata marag sur chantier Flambeau qui a une linéaire totale de 2800 mètres soit 2,800 km. Et nous avons deux étapes à faire, du côté assainissement et du côté chaussée. Et du côté assainissement, nous avons fait déjà presque 90%. Déjà à partant de l'INA jusque vers Kinmarché. Les caniveaux étaient déjà finis et là nous sommes en train de faire les caniveaux au niveau du Bon Marché qui est presque la partie restante. C'était presque 200 mètres qui étaient restés et nous sommes en train d'achever petit à petit là. Et du côté chaussée, nous sommes en train aussi d'évoluer parce que du côté chaussée, il y a deux parties. Il y a une partie à reconstruction et une partie à renforcement, de renforcement. Alors la partie à construction, la plupart c'est la chaussée rigide. La chaussée rigide, nous avons déjà terminé du côté INA, presque les 325 mètres à partir de rond-point INA jusqu'au niveau de l'OCC. Donc c'est presque 325 mètres, c'est déjà fini. Et là nous sommes en train de préparer, de passer le pont de la rivière Bichakouchak. Juste devant l'abralema, nous avons presque 50 mètres là. Nous devons aussi couler le béton pour la chaussée rigide. Et dépasser cet espace-là, nous avons aussi devant Fouani Congo, presque devant la station totale ici. Nous avons aussi presque 50 mètres là-bas à couler. Et le béton toujours pour la chaussée rigide. Maintenant, entre Fouani Congo et l'abralema, là c'est prévu le renforcement. Je pense que ça sera la chaussée rigide. Et dépasser maintenant la station, presque à 35 mètres jusqu'à Kinmarché. C'est presque une linéaire d'1 kilomètre. C'est aussi béton à chaussée rigide. Et nous avons déjà tout terminé. Et nous voulons maintenant attaquer juste le côté Bon Marché là-bas. Nayebi ke bozalaka toujours ebele pona kozela rubrique na bino pesa makanisi lelo oyo ebube pro abombeli biso ezali nini bolanda yango na mulai sinanga ezabwe nangalie manaka munganga kuna criminel bazo sakana na ba mama kuna ya kosala ba ventire te bakonzi ya mboka botalela biso solution nangalie mawana vraiment
eza na veniment bapesi komba venir criminel parce que ba criminel presque chaque jour bakotaka kuna na Kamunganga. Toza comprendre te bakonza boka. Siko biso tokokende wapi? Lolenge ba criminel bazo sala mabepo na ba mama wana. Tokosuka wapi? Tozo mona na ba taxi ya ba moto nde bazo bimisa misu na ba taxi ya ba moto. Donc ceux qui ka taxi ezate ba obligé ba kangie na nzoto. Donc ba kosa ina faire ata ba 6 personnes. Siko kuna na Kamunganga. Boko tala biso li dossier OT. Ba mama bazo lela, bako kende wapi? Botela biso dossier ba criminel bazo sakana kuna bazo violer, bazo boma, bazo botola. Ba konjamboka, boyoka biso lolenge tozo lela. Pona ba criminel. Ngai eza boye. Ba konji bozo soin ya mboka oyo. Ba criminel bazo boma trop. Bazo violer makasi. Tozo mona kaka ba taxe. Boyo futsa batu ba taxe. Ka batu wana ba criminel bazo boma. Nde bango nde mutu bako pesa ba taxe. Ka batu wana ba criminel bazo assassiner. Nde bango nde mutu bako futa ba taxe zo kende bazo somba ba teni na ba minduki. Oyo ba soda na biso bazo lata. Ba kondiboza solution ya mboka oyo. Beaucoup souffrir na pays. Merci. Rubrique na bino pesa makanine la sakake magazine d'actualité frata mag et comme na suka ngai wa bino je don HD mwanaume na gine sengo magazi wa présenter bino édition ya mukola lelo ba mama oyo ba mi respectaka na lela bino ya trop soko mi pesa respect za mama ngai pe na lelo ya trop bo tika na ndo pesa mbote pa cordon national pe international ya magazine oyo bravoure Chimanga na pesa ba mbota trop réalisation et si mamaki et pas ebube po liso banzambe bafanda balia batambola na nzambe kasi ba yebaki tazaki mwana nzambe azaki pa assister pa David Mupangi l'intelligence azaki pe wana pe na mandeko musu na pesa mbote na ba partenaire officiel o nyoso ba soutenir magazine oyo mbote na Mahoma Gonda depuis qui sangane les partenaires officiels ya magazine oyo pourquoi pas aussi les partenaires officiels ya magazine oyo Docteur Harmonie Bokole secrétaire général de l'Alliance démocrate humaniste parti cher prêtre Makasi na Jean-Claude Bayende na pesa mbote Docteur Harmonie Bokole balobi idéologie plus que Socrate mbote na yo mbote lisusu na moja ka finga London mbote na bayenyoso bazali ko soutenir chef de l'État bazali ko sala musala kitoko makasi les sénateurs les questeurs du Sénat Topin Kabongo Chilejelou Topin Kabongo Chilejelou Baxel lisusu le Pythagore de la République mbote na yo mbote na isusu na otobengi le grand pakebo Doudou Fwamba na peso mbota to soki na bwaki yote tobenga na poko to solola parce que ngai wa bino jedo HD mwana ume to kutani susu na mikolo zali goya soki nzambe azongite kidimia oke chuku